Mais là, on a l'Obama qui coule dans la carte de RFI. Il y a un gars qui a dit que nous ne pouvons pas être doumbés. Il y a un gars qui a dit que nous ne pouvons pas être doumbés. Il y a un gars qui a dit que nous ne manifestation, pas être doumbés. Il y a un gars qui a dit que nous ne pouvons pas être doumbés. Il y a un gars qui a dit que nous ne ba mosusu na kati na bango batu ya ner ba ye na ba mnini ba arme blanche kasa ya mbila kongo ya makasi moto ya nkoi. Mes chers compatriotes congolais bana mboka na zongi pona koyea kopesa bino longonya pona mosala monene oyo bosali pe pona lokumu monene oyo botalisi pona mboka na bino le 28 août dernier, vendredi, na Bruxelles. Mboka mobimba pe mokili mobimba ba moni pe ba comprendre maintenant que Congolais, jeunesse congolaise est sous jeunesse oyo alobite. Soki na ye kope sabino encouragement lokola tata kulutu nabino ezali na tina po manifestation yo bosala ki le 28 dernièrement à Bruxelles. Ezala ki etumba monene oyo bino peut-être bozala ki ko comprendre valeur na yango mobimba te. Mais lelo na pesi bino longo nya pe na lingi ke boye ba valeur na yango parce que bo utinde ko bwaka engumba monene oyo ezala ki liboso na bino. Ezali lingomba ya batu mobimba, ezali motu moko te. Bo uti ko bwaka liboso na bino pouvoir ya occupation. Parce que ba mi organiza ki sérieusement kuna na Kinshasa, na Rwanda, na Kigali. Ba utiliza ki tous les moyens pour ba faire échouer manifestation. Complot monene salema ki, plan monene salema ki. Mwana ya ndeke oyo azali na Kinshasa Kanambe. A tia kimbongo e belé pour faire échouer manifestation. Basara ki na plan na bango ba sopa ki ba Jean ya aner e belé na Bruxelles. Plan na bango ezala ki nini? Balinga ki ba provoquer bino na violence. Ba pesi mbongo na ba kolabo o ya bango o bazay na poto bino boyebi. Ba bimi na ba video pona ko menacer bino pona ko provoquer bino soko boye to ko beta bino to ko sa ba yebi ke ba kokaki ko sala eloko wana te me ba zwa ki mbongo po ba provoquer bino po ba créer tension na poto parce que kanambe ndenge ayokana ki na ba stratège na ye ba kaleve pe ba okana ki na ba diplomate mosusu ya mboka bino bozali ba lobi soki bo matisi tension makasi pe kuna na kuna ni na mboka na biso ba mi rendre compte que violence et kosalema ba ko pekisa manifestation wana talatino bango bazala ki ko pousser na ba provocation ezala ki pona bino te ezala ki plus que police pe gouvernement na sûreté belge ba annuler manifestation na yango no mona ki ba tuloko la ba Jean-Marie Kasamba o kolabo moneno ya lobby azali intellectuel pe communicateur mobimba kamati télé 50 mobimba journée wana mobimba dans les quatre langues nationales bazali ko sopa kuna na Kinshasa pona ko yebisa ke nini batu ya Ngwanda na batu ya Tshisekedi menace komi makasi tension komi makasi gouvernement belge a annulé manifestation. Ils ont vendu la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Ezala ki na kati ya plan wana po batu ya nero bazala ki mosala wana ba lobi to réussir gouvernement belge a moni ke tension ezali makasi ya ko annuler yango bazobosana ke biso tozobunde tumba yo nzambe na bino azotambola liboso na bino lokola manifestation wana nyonso oyo ba plan nyonso basala kekei na mai plan na bango ya mibale bazalaki kosala ezali ke po soki na kati ya manifestation wana balengeleki ke nini na kati bitumba esalema baboma batu bakufa. Ba mosusu na kati na bango batu ya ner ba ye na ba mnini ba arme blanche bazala ki wana zonga ba kolabo na bango bino boyebi bazaki ko bimisa mitu wana oyebi mbaze batu oyo bazaka na courage te so ba joa ki ko bimisa mitu
ezaki po bato baze sima na bango ba pesi bango mbongo bazaki ko tindika bango mais yango pe eye ko échouer bazaki ko linga ke soki liwa esalemi bato bakufi alors lokola epoto eze sika ko vivre sous antise ya terrorisme na Union européenne ba kamata meko pour que ba pekisa ba congolais ba sa li sous manifestation te na poto mobimba comme ça bango ba la pongi ba nyonga mboka na biso po ba yebi ke liwa na bango eze ko uta na poto yangwana na lobi félicitations parce que victoire bozali bozui jeunesse ezali victoire contre l'occupation mobimba contre tous les collabos contre bango nyonso ba collabo nyonso ba zeko sala eze victoire monene oyo botali si na bandeko na bino na mboka kuna siko bolongoli eze victoire contre la peur ezali victoire pour la résistance pe ezali surtout victoire pour l'union nationale botali si na mokili mobimba que ba congolais biso toze na problème ya ba tribute bo uti ko prouver bango yango kuna bazo koluka kolba bangala contre ba luba e bangbandiste contre ba tshisekediste botali si bango ke problème eze ya ngbanda te eze ya tshisekedi te problème ezali ya ba kolabo famille tshisekediste oyo ba ya ba ya tshisekedi oyo ya UDPS parce que eze batu ya UDPS te eze bandeko na biso ya ba luba te eze famille oyo ya UDPS na ba nièce au monde biloko ngona bango ekomi ba nièce ba neveu ba nini o bazoko tondisa Facebook o fe nini tribalisme mais epai na bino esika bosangana ki lobi kuna est-ce que tribu moko ezaki na kat ezaki Congo mobimba botali si que ata ba mentir mais la vérité est triomphée. Mais boye babale ki nangai que victoire wana ezali simplement tolongi bataille mais tolongi na no guerre te. Bola la pongite. Bomi lese distraire na ba makambo mususu ya mike mike bazoko e tumbeze liboso na biso. Na lobi yango pamba te tango ngai na yebisaki bino ne bandeli ya wabwe. Ko banda ne bandeli na yebisi que bandeko bokeba tala ngambo nga na zwi ponga na yebisi bino baleki batata ba mama bokeba Kalev Kamere Chilombo basangani na butu bazaiko baba basali likita na bango mbongo etamboli po basala dialogue eloko na moto moko ayebaki na note tango na lobaki yango boka ki reaction ya Chilombo ngbanda ya sala na mobutu ye wana to luka ko distrait o baba bimisi ni ngbanda nini intoxication na nini lelo yo boy RFI wana lobi communauté internationale nyo surtout même ba presse internationale ba confirmer rencontre na bango na nini na aner na Rome te kasi na moni campagne ya bato basala ka video ba bimi basali video contre RFI te mais loko nini e lobama ki kuna na kati ya RFI yango na lingi na yebisa bino po etumbeze monene Boki kaka te bakutani kuna meloko nini o ya monene ele kikuna Maître Mukendi a yebisi na Kalev alobi nyonso to zo saloy biso to ndimito kende na bino na dialogue me soki otiki yo yebisa na Kabila chef na yo ke soki botiki kaka te biso na bino PPRD to kende na dialogue oyo to kokufa parce que peuple a la muki makambo e bebe li biso bino bozo landango peuple a bebe li biso awo alors il faut bino nde bosala ke bozwa tezo ya biso bo bengi sa communauté internationale ONU ou communauté internationale a convoqué dialogue yo a patronné dialogue wana biso sikoyo tokuto komi dédouané devant opinion ya ba congolais bozo ka makambo ndenge le kaki na Rome. Alors tango biso tokozala dédouané tango communauté internationale ko bengi sali kitawana na kati biso IDPS to pesi bino garantie tokosala maintenant pour que glissement et salem mais il faut bo pesa biso cadre porte ba kolabo mosusu na ba batu ya opposition mosusu na baninga mosusu bazali ko hésiter po congolais akokaka résistance pe kanda ya peuple te mingi ba bendani. Alors pour battre nyonso ba yana likita wana pe réussir, il faut bino bosala que communauté internationale a convoqué pe a chapoté yango. Tango nini Kalev a zongi na rapport oyo Kanambe andimi a bengisi leki na ya mwasi Jeannette Kanambe. Alobi
va négocier avec lobbyiste na bango oyaze na kati ya ONU aze na kati ya communauté internationale na kotanga kombo na ete po bande koyo ya réseau tunaze na bango na sena mayo ba pesinga biloko wana oya poto o ba pesinga yango ba lobby pardon de kona biso ko bibisa binini ba kombo wana te po e ko pesa mobulu e ko tia biso na kaka nyango na bombi kombo ya ya lobbyiste wana mais soki nzambe alingi boko ye ba elobi Ba bengisi nani kanambe nande kona ya mwasi Jeannette a bengisi avocat ya Jeannette oya zaka na Australie ye avocat wana de ake ko negocier na lobbyiste wana binu nyoso boyebi ye memo kolokombe koyebana lobbyiste na bango na kati ya ONU ba bengisi ba ke ko yokana na ye ba pesi ye 2 millions de dollars transaction et salami entre l'avocat et Jeannette Kanambe na Australie avec ce lobbyiste là. Mais le coup la bango et sika ba zongi na bisengo wana na kati fuite ko salema na côté à congolais ba service ya CIA oyo ya ezé na Kinshasa et juif fuite ya ba arrangement secret wana et sali rapport na station na bango kuna na États-Unis. Pekuna na Washington, basali enquête, babibo vérifier, soki avocat Songolo azaka na Australie, asali transaction avec Songolo sur mouvement moko ya mbongo eleki wana ya 2 millions. Lokwa bango bazé na ba élément nyonso ya vérification. Batali ba vérifier, ba confirmer que transaction ya 2 millions esalemi. Tango ekomi na Maison Blanche, mokonzi ya Maison Blanche a Betty, point na mesa atindi. Ntoma na ye na Kinshasa lundi 24 o eleki ake komono kanambe alobi na ye toyebi sekele oyo bosali na ba transaction bosali men biso toyebi sibino en tant que États-Unis niet pe to bloquer pour une transaction wana okozonge la kaka schema to pesi manda na yo esili bima okenda bandeko na ngai tumbeze monene soki na zo lobango lelo na zo zwa ba risque wana na yebi po ezali probleme ya mboka na ngai pe mboka na bino komba bozo sala ezeli sekite balek ezeli kambo monene alors toza la distraite eloko na zongi po na koloba na bino longonya metola la pongite bondima ba debao ya pamba ba ya ko distraire bino tribalisme nini banda tshisekedi non tolobi be ke motu nyonso kolabo nyonso azala géant, azala père ya démocratie, azala père ya nino, a soki lelo ya lobby a memeli susu biso na kati ya occupation pona ko prolonger toko combattre ye sika somo e côté libango e côté mindele po ba lobby a discours to bangaka ke e koma na peuple te siko e komeli peuple donc yango ana baleki botele malikolo nzambe na biso aze ko bundela biso tozala na bomoko tozala na union. To lobite ke batunyo soba ya komi fondre na pareko lo kwa tumusu ba osa banyu non. To mi fondre dans la résistance. Mingala esalaka miluka. Miluka nde esalaka ebale. To kozala mike me to mi tia to kende direction moko. Mingala nyose kende kepa e miluka ezali. Miluka nyose kende kepa ebale ezali. Bongo ebale kende ko kitana mbu. Biso nyoso destination na biso ze mbu. To kende ko libere mboka na biso Congo. Mama Congo, moto a tere misabisote, moto a distraire binote, bo teleme, bo tambola, bo zarangbi, bon dima mbongo te, bon dima corruption te, bo zonga simate, nzambe a tambola na bino, ingeta. Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli, koi, mboka ngo mokengeli, leopard. Kolo to sekala kina mosolo ya mboka Congo ekoki to fungwani misolelo to moni bozo banyo soto sali boya kobongisa Congo aveni ebongi to sala moto nyonso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi. Thank you.
to sekana kina mosolo ya mboka Congo ekoki to fungwani misolelo to moni bozo banyo soto sali boya kobongi sa Congo aveni ebongi to sala tebongi to sala moto nyoso ata mwana Congo ya mosolo mpembe ya nzoku Congo ya bwanya kasa ya mbila Congo ya makasi moto ya nkoi Congo Congo ne mboka Congo mboka ya bankoko Congo mboka mwana pamba lobi mboko lula yango Congo, Congo Africa, Congo, Okaya Kitoko. Congo, Yabatu Mayele, Congo, Makopi Kisayo. Oh.